Moyen tomona yango bien eza te parce que basala misala. Oui papa, toza à l'arrêt ya pompage awa na commune ya Ngaliema. Ndenge mpenza oza habitant ya quartier, misala ekosama lolenge? Bon, tozomona apparemment ezosalema bien, ma badire na bango bapesaki elekaki déjà, bazokenda koévolue. Toyebi te suka ya travaux eza tani. Yango nde ezosala pénalité mpona biso population koleka. Ozomona mosusu akende boye, mais aza na temps te ya kokatisa, faut akende na suka baluka. Soki ezalaki na laps ya temps basalaki yango, linga ezala malamu. Depuis babandi kotonga, esali bongo boni? Ka précision mpenza, l'heure ebandaki na nazoyeba oyo tokende, bazalaki, ezalaki prévu faut esila na juillet. To ezalaki vraiment faut esila na juillet, na yo toza déjà octobre. Mbula nde ebeta bo bacouloir oyo na kutu kuluna, miyibi grave, surtout soki oza bato bazongaka butu neti biso ozonga ba 22 heures, 23 heures, foluka kutu oza kuna milalela. Eloko nyonso osengaka na gouvernement congolais to mpe chef ya koyebita ndimi batongela population na ye, soki donc okotoleka eloko nini? Bon, en tout cas, bonne foi ya mokonzi ya mboka eza bien, mais na osenga antaki papa ya liboso nde basala likambo, basali na calcul mpo bayebaka eloko nde tokokende boye na timing oyo kosimba, mpo so basali likambo, basalaki calcul te, perturbaka. Siko esalaka nde bien te, esalaka bien te. Naoloba bongo ya bagratuité moni, so calcul eza bien te, eya kosala eperturbe ya mbala moko. Mokonzi ya mboka bimi neti azali na baconseiller ya bien, eza bien asali na calcul na long terme ezala boye, basali yango ezala. Tozomona na ville de Kinshasa, eza mpenza œuvre ya liboso ya saut mouton ebandi nde na pompage. Naza habitante ya pompage, tosepeli mingi na ndenge mpe ayaki kotala kosala ndenge ezolekana wana mpenza. Esengo biso wana pompage. Eloko nini bokoki kosenga na bato bakosala? Esali bino mwa mbilinga mbilinga te na banzela? Oui, esali mwa mbilinga mbilinga na nzela parce que embouteillage, toyebi te, eza mosala moko makasi mingi. Ata lokola balobaki 100 jours, osala 3 mois, mais tomoni eleki déjà 3 mois. On comprend, tozo comprendre que 3 mois ezalaki moke mpo eza mpenza mosala moko makasi. Tozomona béton, tozomona bafer, eza mpenza mosala moko makasi, ekoki kozwa mpe 3 mois te. Toza mpenza na esengo mingi. Eloko tokosenga na bato baosala, basala yango mpenza avec amour, mpo ezala susi ekosala dégâts plus tard, esala dégâts plus tard. Ezala mpenza mosala moko basala yango na avec amour vraiment. Mpe tokosenga suivi ezala, suivi ezala na ministre oyo atali makambo ya travaux publics. Suivi faut ezala, bayeba nini bosenga ya bato bazosala, bacongolais bazosala mosala oyo, bayeba est-ce bazofuta bango kitoko te, bazofuta bango kitoko te, bazofuta bango malamu to bazofuta bango malamu te, est-ce lifuti na bango wana ezosepelisa bango to ezosepelisa bango te, est-ce eza mpena gagne pain bazosepela nango na mabota na bango, ezokosubvenir bango na kati ya libota. Ozomona bazala na suivi lokwa mokonzi ya mboka alekaka pour la première fois, atunaka motu moko asalaka awa, alobi motu wana azwaka courage, alobi ke mbongo oyo nakaki biso eza yango te. Tokanda yango na bilili, omoni alobaki ya solo, bafuta bango ndenge elongo bandi. Basali biso eza bien malgré tout mwa difficulté bapesaki biso. Donc efai basala yango, basala mwa banzela mike mike po facilité passage. Basalaki yango malgré tout, ezwa ezosala kitoko na biso, tosepeli. Alors ke baya kosala nde banzela etikali, so basali oyo basilisi, basala ata nzela Kingwala po ecréer batete. Bon, bakonzi ya mboka, eloko tokoloba esili kaka awa te. Omweke baoyo tobandaki koenvier, bamisusu ezalaki toyebaki te eloko nini oyo ezali deya un pan. Moko nde moko ezalaka na pana yango eza solo. Bato misusu ya mitala po pompage eza lokola etoile moko ya bien, meme na soki otali na cinquantenaire, mosusu yango envie aya otala po cinquantenaire aya okota soti moto bande toyaka soki tovoyage toketa Goma, Matadi, totala pont Marshal, mosusu envie po cinquantenaire. Eloko osi nazosepela po soki naleki nzela magasin, namoni mwa eloko ya magasin wana bazobongisa yango, ezosala biso mwa fier. Magasin nzela mai ezala propre.